La Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur des différentes couches de la population. FM TV, Moko, les descendants prophètes Kimbangu, les petits-fils de Koukou Pemba, Asen, ba idéologie, Zaka Moko. Soko tali pena na ba chaîne bandigo zapes ke muninga na ngaza azate. Na pe na voisin pété na rotira la pe aux na voisin té. Na kitisi micro na Moko, les grands caméramen. Bomo na simananga, toi na commune ya Boulevard, Lingwala et Kaboli de commune. Mais tu as masolo koto bande ko ya koto e ba mekembe ko bete la biso li solo par rapport kokoso et sengoni bazana nango koto yo ngalo ba mingi te na population ba loba mais elo na senga ka ke bakangela ngaka na répéter lisusu na lobi boye na senginga ndaste il faut bakangela ngaka ye Est-ce que mi pesa réponse eza nani so eza père na bino so eza père mama lek na bino là je ne sais pas mais faut bakangela ngaka ye Bosé Bela Roland émission. On sait que na ba ini nanga ba zappé important, boza la boza pété mais botala ka ne émission na bino le continuer. Match c'est Bandakit. Le grand gourou maître Billy Malou à Cleophas. Oyo pena joueur na yo ya FM TV. Soki batu baboyi produit pena yeyo mumayambo. Mwana libosto. Mwana likinda yeyo assez. Marambo c'est Bandakit. Na kati sikoyo terasi to benga lingala. La Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur des différentes couches de la population. Fondation Maloua Fondation Ezali Mbote papa. Comment nanga papa Jano? Papa Jano. Okutio awa merci d'abord nenge au permettre que micro était le maliboso et longi pe munoko na yo awa tozana wapi awa tozana komi na Lingwala makambo ile kakawa tozomona ka après ba 3 mois tozo circuler ba mai ezotonda carnivore etonda ka chaque jour so ba bimisi biloko libanda ya tracer balongola kango mbangu te etikala à peu près ba 1 mois yo moko tali namona o mona biloko wana banda babimisaki yango esali 3 semaines moyen ba dégager yango ezate nde ba dérangement tozaka nango na kati ya wenzo awa lelo pe madame de la pluie moi si mbula si wana si aye déjà asa bandi déjà la kisibino ke no ngayo na ye na ebite sko koto evandele ozalande nini tangu mama wana sa ye déjà obi mama ngoti na ebi mama wana mama mbula ye voilà yango nde tozo senga na gouverneur o ya biso asika atala makambo ya batrace po population nde etongeli o bazotonga tokotonda mabe inondation ekosala makasi tala lobi na Niger bato bakufi presque 200 quelques personnes na Niger mais mbula liboso mais awa batala batrace na biso olanda pe formation na Niger bato bakufaki 200 quelques personnes lobi na mbula lobi mais awa na biso batrace ça bien te era kosala yango yo mais mama mbula ye to éviter nde to kosuke la place wana ya zape la poste bota zana zemi mais soki siko aboti siko ka boy aboti nanu te mais mokolo ya kobota to koyoka ke incendie salami bo inondation bo na boy bato bakufi wana après et résultat ye komona après moi mbote na bayo ba Holanda yo na pesi bino nyonso mbote bolanda ba makambo ezolekaka na kati ya chaîne oyo ya biso. Merci Daniel Bumba Kimbuta rataka penalty Ngobila ya beti nzadi na bandeli Kimbuta rataka penalty Ngobila ya beti nzadi menga na osenga en tant que AC na pesa ta makambu ochatabi Kongo za ya yo plus de 10 oula yo assez abali déjà Koko Soni Bozana et le rôle lancer message et pas à gouverneur na biso ya ville province à Kinshasa. Papa awa toloba loba changement en hôtel. Récemment boye ça 4 semaines. Ba tout ko évacuer ba salito. Est-ce que balongoli en hôtel. Yango pe ezozonga. Toujours futa chaque lundi mercredi. Mbonga salongo. Est-ce que bazolongo lango eza makamba gouvernement central.
mais mbula obeta ka liboso par omona ekomaka ti ba niveau ya yango siko monto eli siko ekomaka ti ba niveau ya boye nayebi te il faut bakende okende kuna na kalifungola kuna boye basa basoda bazobwaka basalite ekangami omoni boye komona lobi omona emati ekiti mais soko mbula moko ebeti omona tojindia mais bakipaka na bango te moye te bakipaka te papa wana mosala pamba toloba boye changement te mwa mbote na bao bazolanda yo apesi bato nyonso mbote bayaka kobongisa kaka so bakobongisa nayebi te papa lobi alembi na ye soko otala pena osentir na elongi abaye me apasi kobota makongole apasi te me kobota makongole ya elenge ya kitoko wana wapambola nzambe na likolo oyo akela likolo mpe akela pese nga nasepeli nde naza kongole male nalobi bien male bosilisa mowa yosilisa na ndako match ekontinue omonanga mama Laetitia mama Leti tokati na mokuse awa toza na Wileri Luisa Wileri kokoso eza nini koto kokoso eza salite na terrasse ma ezoleka te salite te moni ndeti wana nga moko nabimisaki yango me namoni susu ezongi faute eza na leta eza pe na biso ba population na leta eza nini kasi na leta ezali mpona bazoya kolongola salite te bazotika salite libanda na biso tozoya kobwaka matiti na kati ya terrasse biso moko population tozobwaka matiti na terrasse ndeti lelo na tongo nakuti bena mutu aye na saka matiti aye kotiela nga liboso eputanga na longo deya matiti na nga na terrasse nayebisi ye natikeli ye saki nayebisi ye mama zwa matiti nokende na ndako na onda ndenge amemaki yango akende na ndako na ye soki biso tobimisi boye ndeti boye nga nasali boye omoni tala ezongi lisusu donc tobimisi boye bafasisa biso tashe baye balongoli ekei soki tobimisa yango biso ata tobimisi ekozonga donc mama moko awuti na matiti na ndako na ye libanda aye nango nga nakomaka pita 5 heures juste naza awa mpo nalamba awa aye na matiti tamoni tala kuna exemple mosu yango wana saki mosu yango wana bauta na bamatiti na bango na bandako baye mpena kotika na prince sikoyo na baye nyonso baolanda yo kopesa bango conseil nini parce que mama moko asilikaka webi mama ngoti mbula ye wana asi aye deja sikoyo kosenga na bango nini nazosenga na bango babatela matiti na bango na ndaku babwakisaka ndenge biso tobwakisaka na babato alekaka na pusu batikaka na balabala te ezali bopeto te okosenga sikoyo na gouvernement nini nasengi na gouvernement azwa soin ya baterase na ye azwa soin na terase azwa pe soin na biso eloko tosengi ni mbote na bamama wenze kasi mbote na mama Cécile mbote na mama Tete mbote na mama Mimi na mama Timba na mama Noela apesi bambote me mama lobika eloko moko esepelisi nga lobi ke aye kokanga mama na tongo na matiti ayebisi lokota bamama boye so bazalaki pembeni ya mokonzi moko songolo mpakala me makambo ekeka bien à suivre mbote ndeko mbote namoni kanda bolika monini bon kanda ezaka ya makasi mingi bo nde toteka awa salite ezalaki makasi solo pende ezalaki makasi donc tomonaka bandeko baye osala mosala awa donc bauta génie militaire nga kuna tuni bango bino baza bata hôtel de vie babi te eza compte ya génie militaire mpo makelele babandi mpe mosala bien ezalaki samedi faut baye osisa mosala depuis samedi basala dimanche tokomprane bapemaki na bango mais tobekaka baoya ta lundi yango baya pete ti lelo donc mosala esalama ta te toza na lingwala donc eza lingwala eza croisement commune ya Kisasa Isoki donc direction oyo eza lingwala ngambo wana Isoki commune ya Kisasa biso tiko toza na lingwala maire déjà c'est lancé déjà lelo abandi de ya kobeta déjà Kisasa mobeningani webi mama ngote bon maman comme nayebi te mbula nayebi naoyoka mama akomi premier ministre na biso mama premier ministre était mama mbula ça lancé déjà mbelela la yeta ça boki déjà lelo boki déjà si lelo mona mbula te betaki na compagne mbula betala na lobi na butu voilà sikoyo ndenge sikoyo yango ezobeta na basalito oyo okosenga nini na gouvernement donc nga osenga na gouvernement na biso bambule bandi donc atalela biso na commune ya Kini Lingwala donc Gombe ne bandi boye
donc maetondaka yo okoka kuta oleka tata donc tozobanga kutu mbula betano ezosenga nini ke barenforce baoyo tobengana na lingala na biso baterase to comment donc barenforce fongola yango te barenforce nde batratere ya susu eti fongola yango ndenge bafongola liboso mpo nde mbula ebanda boye eza scandale donc dege esalama ntina baveni ntina bandako donc so mbula ka ebandi donc biso moko non awa non ezaka mystique babongisa balongola basalite oyo mpo mbula ntango ebanda donc tofanda mpe na kimia mpo wule epesaka bien liloba oyo olanse kasi pa Daniel Bumba bon nasenga na vie na biso Daniel Bumba yakoloba kuta ebele te mpo ye moko amwana komi na kini ayebi ninga na komi na kini nde so mbula ebeti nde ezalaka vie pena ntango akoti aza na susu no ya Gombe nono centre ville abongisa wana na kitoko nono mpo kimia ezala mbote na bao bazolaka yo donc apesi mbote mingi na bamasa na ngai oyo mpe baosala na kati ya armée napesi bambote trop napesi famille na ngai mobimba napesi mpe babebe na ngai bambote ya trop napesi mpe gouverneur ville ya Kinshasa ye moko Daniel Bumba donc susi ezaka asungaka mboka oyo sala mosala comme il faut ezala bien na répété lisusu ngai alobi ke Kimbuta arataki penalty ngobila ye abeti ntadi l'esprit ya bien moto ya mayele mpe ya bwania ya alingaka mboka na ye maître Malou abili totongeli yo longonia yo netete ya malili ya ba faveur de différentes couches de la population.